Soki ozalaka moto ya lokuta na nkombo ya baninga, barapport ya mabe epai ya chef mpo na baninga bakoya, ki anti-valeur na corruption, gabegie à bannir, déstabilisation ya administration ya mboka toboyi. Je suis la voix d'un sans voix oyo elobami na se, nabimisi likolo. Avec un salaire de 200 000, tu as construit les immeubles partout, tu as acheté les voitures, même construit les villas aux septième femme. Tout cela avec l'argent que tu as volé à l'État. Oza vraiment moyibi, moyibi. Avec les contrôleurs d'État très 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 corrompus, la République est devenue bananière. Biyubi mpe eleki. Mbongo ya vente ya pétrole, botika kodétourner. Mbongo ya nzete, epai ekenda toyebi te. Mbongo ya impôt na douane, boverser na trésor. Mbongo la mairie, tosengi décentralisation totale. Mbote bandeko balandi émission Mbongwana. Nazali na esengo ya kozala lisusu liboso na bino mokolo ya lelo mpona koprésenter bino émission na bino Mbongwana. Mpona mokolo ya lelo, toyambi mpona bino mwana mboka ingénieur Bonnet Kimina, oyo azali bongo conseiller technique ya gouverneur de la ville. Atalaka mingi makambo etali banzela, tout ce qui est lié à la technique ya ville province ya Kinshasa. Elongo na ye nde tokobeta masolo. Bobengaki mingi, bamituna eza mingi, ebandaki koya chaque fois mpona kolobela ndenge nini ville ya Kinshasa, makambo boye, ndenge nini boye. Biyano na bino, mituna na bino nyonso ekozwa biyano ya malonga na mokolo ya lelo. Sans plus tarder, tokopesa mopaya na biso ya mokolo ya lelo mbote. Mbote, ingénieur Kimina. Mbote, mama Rose. Naza ingénieur te, naza architecte. Architecte. Faut corriger. Merci beaucoup. Toyambi oyo na esengo na plateau ya Mbongwana mpo na mokolo ya lelo. Tobanda nano na motuna, tosala nanu bilan année 2022, lolenge nini makambo etambolaki na niveau ya ville province ya Kinshasa, baréalisation na bino na kati ya engumba mokonzi Kinshasa, makambo nyonso na mbula 2022. Soki bilan moko okoki kodresser, ekozala lolenge boni? Merci mama Rosette na motuna otuni mpona bisalisa na ville ya Kinshasa na 2022 na mwana mboka Gentiny Ngobila comme gouverneur. Ndenge outi koyebisa bataille na bino, naza mingi côté ya technique, côté mosala etambolaka banzela na kati ya ville ya Kinshasa. Mwana mboka Gentiny Ngobila, ntango akoyi mokonzi ya ville ya Kinshasa na biso bacollaborateur na ye, tozwaki mikano te. Ville ya Kinshasa, soki otali en terme ya kilomètre ya banzela oyo batonga, ezalaki kaka banzela oyo batikela biso na Babelge. Pour une ville de 400 000 habitants, donc à peu près elekata 700 km nani ya banzela ya voirie te. Yango nde mwana mboka Gentiny Ngobila, ntango akomaki na bino bisala oyo akobongisaka mabulu, kosalaka baréparation, baréhabilitation, to mena kotika wana na OVD. Biso banda nde kofungola nde mboka, nde baquartier oyo eza na plein centre ville mais ekangama, bato bakotaka te, mituka ekotaka te, bato batambola toujours na makolo. Tomeka na kosala banzela bakotaka kuna. Tobanda kosala réflexion. Tozali kosala réflexion, toponi nani ya liboso. Tobanda exemple, nzela babengi Elengesa. Elengesa na français babengi yango, eza lokola transversal intercommunal, ezoleka bacommune ebele. Elengesa eza transversal nord sud ya ville ya Kinshasa, c'est-à-dire euti na centre ville, ezokende ti na sud ya ville vers Mont Ngafula. La centre ville, c'est-à-dire eza prolongement avenue Kasavubu. Ozwi avenue Kasavubu na boulevard 30 Juin, okoti yango ti oleki pont Kasavubu, okomi na marché babengaka Mariano. Kasavubu econtinue côté ya Bandal, ezwi deux branches. Kasavubu mosusu ekoti, etraverse sikoyo nani, komi na Kalamu, no babengaka Fokombet, nani, Kimbangu na Ngiringiri, ti ya kosuka kala na place babengi nani, Makala Ngunza, na avenue Ngiringiri. Balabala wana nyonso tu, banda nani, oyo babengi nani, marché wana totanga soki komona yango sikoyo. Donc ezalaki donc ya kobukana makasi. Donc eloko ya liboso tosali, to réhabilité balabala yango totalement. Ezalaki donc ya kobukana, oke vers Makanza, libulu ya monene, oye vers Mompono, mbulu ya monene. To tosala, to réhabilité yango totalement ti tobandi sikoyo deuxième partie ya Elengesa, oyo ebandi à partir ya Makala Nguza, babenga le destin. Bato tu bauta Makala, auta vers Mont Ngafula, vers Selembao kuna na suka voie, donc vers nani, bypass, baza koya makolo, bakomi na Makala ti abeti makolo. Ntango mosusu Pendant une heure, 2 heures, aye na vers le destin, azwi taxi bus mpo ya koya centre ville. Motuka moko eza kokota kuna te, même ketchup, même nani, moto eza kokota te na bala Elengesa. Yango nde babala nde tofungoli nde Elengesa. Tofungoli yango d'abord, bato bakoka kotambola na makolo na Elengesa wana. Tofungoli yango, tokundi bayo babenga donc baérosion, tokutana baérosion kuna, peu près 5 érosion na babala na nani Elengesa. Tokundi yango, tokuti bangomba, tobuki bangomba nde tosali balabala yango ya sika. Soki omona balabala yango, donc vraiment erépondre banorme nyonso tu. Wana bosilisi makambo nyonso ndenge batiaka, botie bitume, asphalte, tout ça ou bien? Mokolo lelo, donc aza na esengo mingi mpe nasali na motema, mpo balabala wana ekomi ti na bypass. Donc okoki kokɔta na Makala, Ngunza, ti okoki kobima ti na bypass. Eza kozala nde sikoyo nde bakonzi ya mboka bazwa décision mpo bakoka kofungola yango officiellement. Ba balabala mingi eza basali yango, ntango bato baza koleka na baza kobebisa, omona bachauffeur nani ya taxi bus baza kotelema, mafuta motuka eza kokendaka place. Donc bapopulation bango moko mpe lisusu lokola basala bango bacaniveau ya minene, okuta deja na kati ya bacaniveau batondisi deja banani, bafulu na bango, okuta bango commerçante bati bamabaya, ekomi kotenga deja likolo. Mais eloko nde eza kopesa esengo mingi nde omoni ke vie ekoti na kati ya nani na bakomi na Makala wana, ekomi na komi na nani na Selemba wana, komi na Bumbu wana. Donc bato moko babotama depuis 1960, tozwa indépendance, nzela ata 1 mètre 1 centimètre ya nzela ya asphalte te. Bakomi komona yango, mapa ekomi kokotela bango, baboutique ya bien ekomi kosalama kote kuna. Vraiment, c'est ça le développement. Totiki Elengesa, toki lisusu na transversale mosusu, tobengi yango est ouest. Ezalaki donc soki otali moto awuti na aéroport na Njili, asala biso eloko nde babengi échangeur ya nani ya Limete. À partir de échangeur ya Limete, nzela moko fallait okuta elandi Fikine ti etraverse commune na nani na Limete, na ngambo oyo ya droite, etraverse commune na Lemba, ozwi commune ya Ngaba ti ekoti na commune ya Kalamu, ekota lisusu na nani na Bumbu. Babala yango avenue Kikwit. Kikwit yango mpe tosali yango mpe lisusu. Soki na niveau oyo ya nani ya nde bino obenga bolinga goudron, nde tobenga yango liboso ya kosala nzela, fo oyo tobenga assainissement, donc bacaniveau esalama de part en part nyonso. Tosali yango. Eloko etikali biso sikoyo, pont na barivière oyo toza nango kote kuna. Pont moko eza soki okuti Lemba avant okoma na Ngaba. Pont ya Mongolu Diaka. Babengaka na Mongolu Diaka. Mais sikoyo tokosilisa balabala bien yango très bien, tomatisi yango. Pont wana eza à peu près 18 mètres ya longueur sur à peu près 12 mètres ya nani envergure. Donc tosala misala minene na mwana mboka Gentiny. Donc na minute oyo, na oyo etali construction ya banzela, tokoki koloba ete avenue Kikwit mpe mosala ezosalema deja na ndenge elongo bani? Nayebi biso déjà ke na niveau ya circulation, na niveau ya oyo babengi nani circulation, kotia nani goudron, kotia nani béton, po kote mosusu babala yango eza double, kote mosusu eza béton armé, kote mosusu eza goudron oyo nani méthode nani traditionnelle. Donc esi esalami déjà, esi eleki déjà ti na avenue de l'Université. Soki na avenue de l'Université okoti ti oke vers nani Kalamu, na rivière Kalamu, rivière yoro kuna, benango rivière Kalamu, balabala esi ekomi déjà kuna. Soki tozo traverser rivière po tokende korejoindre babala nani Elengesa. Wana nyonso eza bata na bilan na biso ya 2022. 2022. Soki mpe na 2022 na ke naza kota esengo mingi, soki na 2022 lisusu toza na babala mosusu tosali Bongolo. Bongolo entre nani avenue de l'Université ti na avenue Kasavubu. Avenue Bongolo ezalaki donc ya kobeba makasi. Totongi nani bamoko ndenge babengi pont na niveau ya nani ya Bongolo depuis ba 1968, babosana pont wana. Tomatisi pont place wana, tobongisi mpe balabala Bongolo na kitoko. Tosala, ça fait partie ya bilan na biso. So toke mwa moke na Victoire. Eza na balabala moko mpe bana mboka balelaka mingi, surtout bandeko ya Kalamu, balabala Kimwenza. Balabala Kimwenza mpe eza kosalama, ya na kati ya baprojet mosusu eza na kati ya ville ya Kinshasa. Mais oyo natangeli bamisala oyo esalemi déjà. Abandi, tokende kosala yango. Mais fo na biso lisusu bamisala ebele osala na kati ya ville ya Kinshasa. Baprogramme eza ebele mpo Kinshasa eza capitale ya mboka. Baprogramme eza, babala Kimwenza eza na programme, baza kosala yango mpe déjà. Avenue Victoire tozosala yango. Soki oye kotala nani ya Matete Kisenso, babala oyo ekende ntina rive Flare, babengi avenue de la Paix, babala moko mpe ezalaki te. Ntangeli babala oyo nano ezala te na ville ya Kinshasa, oyo totongi, tobakisi mwa nombre ya kilomètre ya sika na ville ya Kinshasa. Soki lisusu na Njili, Secomaf, obandi na première entrée Njili ti oke kote ya nani ya 15 kilomètre ya Njili. Bando kota po ke province ya ya Congo central, sur 15 km balabala sekoma route sekoma Frangine. Biso mpe tolancer impulsion kosala balabala yango. Mosala mpe eza kosalama complètement. Donc bilan na biso, bilan mona moko, mwana mboka Gentini Ngobila en matière banani ya babalabala na ville ya Kinshasa. Donc tokoloba donc longoni mwana mboka Gentini. Wana longonia eza banzela oyo esalemi sika, banzela oyo esalemi mikolo oyo. Kasi eza na banzela mosusu mpe oyo ya kala. Ndakisa, tozwa kaka exemple ya centre ville awa. Soki totangi mwa babalabala minene oyo mpe bandaki kosunga eke bato baemprunter kaka boulevard te, bazwa mpe banzela mosusu, banzela mingi wana mpenza ebeba, misusu ekóma impraticable, misusu misala esalemaka. Totoki na centre ville, devant ambassade ya Italie, restaurant kala ezalaki kongo na ntanga kongo Gabi, eza kozala toujours plein, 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 plein na mbula. Pembeni na nani na nani ya Avenue Mongala. Mongala, pembeni na station na bino ya nani ya na télévision na bino. Soki otele babala, ekoma babala moko ya sika. So tosenga mwana mboka Gentili, moto badima misala liboso asalanga te ville ya Kinshasa yango wana. Et mpona répondre en général, toza na compagnie oyo ya mboka oyo esalisa biso makambo ya banzela, kombo nango OVD. Mosala ya OVD eza Office de voirie et de drainage. Misolo nyonso tout l'État apesaka ekende mingi na OVD mpona mosala kobongisaka banzela régulièrement. Mais en fait est vrai, faut tondima moko mpe topesa mpe faute na OVD mingi te. Babalabala ya Kinshasa eza balabala moko etongama, ça fait plus de 60 ans. Or durée ya chaussée eza maximum 15 ans, 20 ans. Baréhabiliter yango totalement. Koréhabiliter totalement ndenge oloba nini? Bozwi balabala, bobuki yango, borecommencer à zéro, bozoreprendre fondation ya balabala na zéro ti boye borefaire yango. Mais depuis bambula wana, surtout tosala okati mwa ndambo, bobongisi moti libulu, okati mwa ndambo ya olati chemise no ese ebandi kolemba, pasuki mwa moke, aloye osolinga mwa place wana. Ntango osukola yango, place mosusu ebotami lisusu ti yango tokende mingi. Me yango nalobi oyo okati nga maloba awa, tozolobela babalabala centre ville. Nalobi bongo pourquoi mingi babalabala centre ville? Mpo mikolo tokomi komona baembouteillage eleki, baembouteillage eleki mingi na boulevard du 30 juin. Ndakisa, moto oyo peut-être alingaki akende na ye penepene ya Stade de Martyr, moto mosusu akokaki kozwa ne akende Matongi, alobi te, nakota balabala Kasavubu. Lelo balabala Kasavubu na ebandeli kote ya zando ya monene eza vraiment catastrophique. Eza impraticable complètement. Complètement te, parce que bato bakomisi yango zando. Bakomisi yango, mais eza mai etondi banzela, moyen ya koleka eza te. Zando kosala ngo nini? Koproduire baimmondices. Baimmondices baza kosala, baza kokoka kaka kati ya bacaniveaux wana. Kosala nini? Mai motoki balabala. Biso moko to baresponsable nde makambo ngo. Soki otangi kokota na kati ya centre ville, to na balabala babenga yango longo bapénétrante, oke poids lourd, eza balabala tosala ya sika, toréhabilite yango régulièrement. Okoti sikoyo nani? Itaga. Lombo Makiadi, pardon, Kabasele oyo ya Bralima. Avenue du ex avenue du Flambeau. Du Flambeau, yango bato ekotisa biso na ville. Toza na problème nde sikoyo na avenue Kasai. Avenue Kasai, parce que ntango mwana mboka Gentili Ngobila alingi apesa entreprise asala misala, entreprise azali na contrat déjà na gouvernement central à l'époque. Donc moya kokata contrat wana eza te. Yango nde ti soki tobuna mpo tosala avenue Kasai. Soki ozongi Bokasa. Na Bokasa, Bokasa baréhabilite yango totalement. Mais umela te, ebebi. Bana mboka bazongeli mpe bakomisi mpe marché na place avenue Bokasa, bakangi Bokasa. Yango nde makambo nde ozomona ke wana esili te. Oyebi avenue Kasa oyo, yango toloba sikoyo. Sikoyo omoni so oke boye, oke avenue nani, Wangata. Wangata. Osala effort po toba tosala avenue Wangata, bazosala yango na cadre ya ville ya Kinshasa. Avenue Huileries, avenue nani, 24 nani, Libération, na avenue Libération, baavenue oyo ekotaka kati ya centre ville. Soki oke na na Ngiringiri sikoyo, okuta avenue Ngiringiri, probablement avenue Ngiringiri ya lokola na sisa makambo Elengesa. Tokataki ngai Elengesa ya Kikwit, fallait okutana Elengesa. Ntango ekomi na Elengesa, Kikwit, fallait continuer ti kotama campagne et traverser Bongo. Mais malheureusement bato batonga bandako na bango ti bakanga balabala, etikala peu près soki 3 mètres moyo ya kotonga balabala, continuer balabala eza te. So okoti wana nde okoma makambo nde ya expropriation. Totali calcul expropriation ya bandako wana na kosala balabala, kosala expropriation elingi mingi ke kosala balabala. Yango todévier sikoyo partie avenue Kikwit, ekoti na Elengesa, okomi na Ngiringiri, avenue Ngiringiri, ocontinue avenue Ngiringiri tout droit ti na Bandalungwa na nani, na Libération. Or Ngiringiri esuka ye na Sosa. À partir ya Sosa ti na Libération ezalaki asphalte te. Soki kuna sokota, misala ezosalama, misala ya ville ya Kinshasa na entreprise moko ezosala mpo ekende ti na Libération. Soki ozwi avenue nani, Birmanie. Birmanie ezolongwana naye na avenue elongwana naye na Victoire, etraverse Kasavubu na Victoire, ekoti Kasavubu ti vers Ngiringiri, eleki Ngiringiri, ekoti na Bumbu ti eke vers Selembao, avenue Birmanie esi ebandaki mpe deja misala mpe eza kosalama. Wana misala ya sika oyo biso tolance na kati ya ville ya Kinshasa. Okei na nai na nai na Camp Luka, esala moko esalama kala na administration elekaka avant biso avec le gouverneur ya kala wana. Ekoti na avenue Mayenge na partir ya cimetière na nani ya Kitambo, etraverse Camp Luka ti ekosuka na niveau ya pont. Tosali tout na mbongo ya gouvernement, na gouvernement central toimpose ke basala biso pont wana na rivière nani, Lubudi, etraverse na Selembao, ekuta na balabala Landu. Balabala Landu ebimi ntina Libération. Na Libération ekuti babala Landu moko esi esalama deja bandaka eza asphalte, ekenda na commune na Bumbu, ekenda kobima ti na avenue nani, Shaba, ti Ngirigiri na Bumbu. Misala eza kosalama, mais bato baza komona te. Misala eza kosala, misala eza mbongwana, eza nango mikolo nyonso tu. Tellement misala mpe eza mingi na kati ya ville ya Kinshasa, faut le reconnaître, moyen bato basentir impact na yango eza te. Mingi eza te, mais nde faut to reconnaître ke misala ezokosalama quand même. Bandeko balandi, na rappele ete toyambi mpo na bino oyo azali bongo conseiller technique ya gouverneur de la ville, ezali bongo architecte Boni Kimina. Mais mwana mboka, misala ezosalema, sa tozoboya te, tozomona eza na bisika oyo misala ezosalema, mais eloko mosusu mpe ezopesa mpasi eza lenteur. Misala ekoki kobanda na ebandeli, bato bakoconstate mpenza volonté ezali makasi, makambo nyonso. Après un bon bout de temps, bakotika basanza elandani, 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 bato mpe babosani. Okomona population ye moko akoya, abandi kofofile, afongoli nzela ti mikolo eke boye, babosani ti na mwa ntango ekoleka lisusu, bomoni baengin eye kozongela misala. Est ce que wana tokoki koloba ezalaka makambo ya misolo to ezalaka nde koyokana ezalaka bien te dès le départ na baentreprise oyo esalaka misala wana? Bato na ti bien, eza makambo ya misolo mingi, eza makambo ya misolo. Napesa yo ndakisa ya ville ya Kinshasa. Ville ya Kinshasa, normalement ndenge basala décentralisation, fallait budget d'investissement ya ville en matière ya bainfrastructure eza na maboko ya ville ya Kinshasa. Eti sikoyo na matière nyonso tout pratiquement proximité, surtout ya ville ya Kinshasa, ya bainstitution, esalamaka bato ebele ya gouvernement central mpona visibilité na bango na badomaine nyonso tout, ezala na santé, bien que eza décentralisé, eza makambo ya ville, ezala makambo ya banzela, ezala makambo peut-être batransport, banini, tout cela, balingi visibilité na bango. Donc bakoma kosala na place ya ville ya Kinshasa, na mbongo ya ville ya Kinshasa, alors que bino na programme ya bino ezalaki moye bosala yango eza te. Bon, misala mingi ndobi ekangama mingi mbi eza makambo ya mosolo. Ntango boyokanaki, soki rétrocession yango mpe eza koya te, soki bino mpe bana mboka bozofuta mpako na bino te, soki bino bana mboka boza koalimenter kesa ya nani, ya nani, ya ville te, e moko mpe kakatano mpe esama ntango mosusu misala eka. Mais mingi yo ya biso tosala ville ya Kinshasa, tosalaka effort mpo tocontinue nango. Mais wana tokozwa exemple mpe eza ya balabala na boulevard Salongo. Tomonaki misala esalemi kuna mpenza kitoko, mais ya pasi na virage wana mpona kokota, tomona misala mpenza esila malamu te. Naza mpe soki misala ebele eza mosusu mpe misala esalemi na kati ya ville ya Kinshasa, mais c'est pas la ville de Kinshasa qui a financé ça, mpona bana français. Oba misala ya boulevard Salongo ezalaki mosala moko ezalaki gouvernement ya république asignaki contrat na banque mabe yango, Banque arabe, mpo basala biso balabala mitano na kati ya ville ya Kinshasa, entre autres balabala Biangala oyo ozoloba soki kolongwa avenue Biangala. Avenue Biangala. Deuxième balabala ezalaki na Bianda, kolongwa Monga Flokota ti na kote ya Kimwenza. Troisième balabala ezalaki kolongwa na Home 30 na campus, ekatisa Mbanzalemba ti ekodepanda na Kisenso. Quatrième balabala ezalaki avenue Kimwenza, elongwa na nai na Yolo, etraverse ekolonga ti na rond point Ngaba. Cinquième balabala ezalaki Croix Rouge, elongwa na Barumbu ti eya kobima na Huilerie. Mais na kati ya bamisala nyonso to babala esalama eza mingi Biangala, ndambo ebanda kota ya campus. Ntango bakati yango kutu ecréa kutu bapopulation na biso bakomi awa na bino nanga bafad bikanda ebele ebima, bato bama bazalema, donc ecréa baérosion côté kuna, côté Bianda. Pourquoi? Simplement parce que ezalaki coopération entre gouvernement ya république na banque wana. Contrepartie ya biso ya Congo ebima te, yango na entreprise akata. Akata contrat. Mais sikoyo basali banégociation, bareprendre, peut-être on va reprendre en 2023. Bamisala yango mpo bakota chantier mosusu mpe esi efungwanaki. Alors na profite na mwa insisa mpo na biso ke toza na kati ya ville ya Kinshasa, ndenge ozomona misala eza ebele. Misala eza oyo natangeli oyo ya gouvernement ya ville ya Ya ville ya Kinshasa asali yango. Kinshasa. Misala mosusu ezali oyo président apesa na cadre ya Tire Gelo. Oke na Limete, okuta babala ebele na Limete, basali yango. Oke kota na nani ya Tshangu, okuta babala babenga soki terre jaune, babala babala basala balabala wana. Oye toya na babala mosusu babengi yango avec le regroupement moko ya ba entreprise, babengi yango ABC. Yango nde eza na babala lokola Kimwenza, banini to tosala. Mais misala mosusu osala kati ya ville ya Kinshasa eza na leadership ya ville ya Kinshasa. Bakosala misala te sange batuna gouverneur ya ville: tokosala misala boye to tosala. Donc il y a plusieurs projets eza na kati ya ville ya Kinshasa pour esoulager baproblème ya ville. Mais misala eza mingi. Omoni, ntango tozwaki indépendance, ville ezalaki ya 400 000 habitants. Tozokema Lelo bato bazobakisama. 15 millions soki mpe ndenge nini tosala. Ezo problème ya transport eza résolu te. Tout ça, yango nde tozomona ke nde misala esalami te. Na ndenge olobi, eza na misala mosusu ezalaka mingi gouvernement central moto asalaka. Opération zéro trou oyo balansaki, kino sikoyo tozomona on dirait opération yango babosana. On dirait ezalaki mpenza na charge ya nani? Gouvernement central ou bien ezalaki na charge ya gouvernement provincial? Non, non, ça c'est le gouvernement central qui a lancé l'opération zéro trou avec OVD. En fait, OVD nayebi soki mosala na ye eza kobamba banzela nyonso tu oyo ya mabe eza na kati ya ville ya Kinshasa. Alors heure moko, ntango ministre sika akotaki mwana mboka ya Gisaro, alingaki nde sikoyo basoulager population, bato basala de, puisque mpo banzela nyonso ezali pratiquement ya kobeba. Bayebi tosala opération zéro trou, tokoka kocolmater banani bapesaki bamarché. Ministère apesaka quand même ndambo mpe na kati ya nani opération nge kota ya Glamalik vers Mbinza. Opération zéro trou esalaki misala yango correctement. Oye lokwa nani, tout aux alentours ya nani ya Kimpwanza, babulu ezalaki ebele, place wana to eza ebele. Donc kino nde baza nde amnésique, lelo basali bango, lelo babosaniki basali bango place place. Mais eza basalaki ndambu, peut-être sur 100, esalama kaka 20. Makambo nde ya nde ya kobimisa nde misolo moi mbongo mingi ezokutana na foner. Makambo mpe eza ebele na gouvernement central. Donc kaka yango place ezobimisa place moko, yango ezokenda makambo mosusu. Donc c'est ça le problème. C'est ça le problème. Tokende, totika mwa moke makambo ya banzela mpona koloba likambo oyo mpenza etungisa population mingi, bato mpe mingi bakufa, babungisa babomoi na bango likolo nango: construction ya marché central. Toyebi ete wana eza émanation hôtel de ville. Tata gouverneur ya ville province ya Kinshasa alakaki bana ya Congo, bana ya Kinshasa en particulier, ete akosalela bango zando moko oyo ekozala vraiment moderne, makambo nyonso ekotambola na ndenge esengeli. Biso nyonso toassistaki, tomona ndenge nini démolition ya marché central esalemaki. Baye kosala bamarché ya mike mike pembeni mpona kokende koteka, mais baplace mosusu tomona bamarché yango mpe esalema esimba te. Par exemple na Kabinda, place wana mai etondaka, bato balobi moyen ya koteka kuna eza te. Conséquence eza bato bakomi kofina na babalabala minene. Mpe lelo il faut to reconnaître, bato misusu babongoli yango zando, moyen mituka eleka eza te, moyen bato baleka eza te. Construction ya zando ya monene, kino sikoyo qu'est-ce qui bloque? Bon, construction ya zando monene, eloko eza kobloquer te. Quand on parle d'un projet, d'un grand projet comme celui-là, il faut prendre tout le temps pour pouvoir faire des choses correctement. Au départ, peut-être nde bato ebele bazoba peut-être qu'il y a eu précipitation. N'a pas eu précipitation, il y a eu révolte ya gouvernement provincial ya ville ya Kinshasa du fait que zando wana, contrat moko esalama na bakonzi ya ville ya Kinshasa ya kala na individu moko, un Libanais, azwi zando en otage. Ye asali contrat ke ye abando réhabilité zando régulièrement, abando bongisa zando régulièrement. Mais conseil ezalaki nini? Bamona biso baza koteka na se, place bazoteka na se, basanitaire eza kofonctionne te. Nyonso to eza kotambola, mama aza koteka tomate na se, babiloko ya sanitaire eza koleka na pembeni to tout ça. Gouverneur abengi ya plusieurs reprises mpo koaméliorer, ayoki koaméliorer te. Yango gouverneur arompaki contrat na ye. Mais lokola azalaki motuma ngoki, gouverneur abi: bon, dans mes prérogatives, je peux reconstruire notre marché. C'était un défi. Tobimisi ye, toprofite na période oyo ya Covid mpo tokoka kobuka grand marché et permettre Entreprise oyo ekoya awa gagner marché, akoconstruire. Nde tozoba sikoyo les travaux oyo esalama sous sol, donc préparer bafondation profonde, banini, tout tout eza kosalama déjà na grand marché, parce que bandako ebele oza en étage, en hôtel, tout tout ça, les travaux se font déjà dans grand marché. Donc laissons le temps au temps, mosala wana ekosalama. Bakongole nde baza nde motu mangongi. Po bato ebele babandaki komitungisa. Okela Matete, par exemple, marché Matete, okuta bapavillon ebele eza vide, bato bali kokota na kati te. Okei na marché ya Liberté, bapavillon ebele eza libre, bato balingi te, bato balingi kaka grand marché. Toujours faire ce mouvement de l'horloger: 4 heures du matin, les gens se lèvent, ata aza mosala te, vers centre ville, 16 heures ntina 22 heures, circulation difficile po azonga. Lobi la même chose, pour casser pas avec ce rythme là, pour casser pas avec ce rythme là. Mbongo na yo nde ndongo nde yango, pour que les gens changent d'habitude. Mbongo wana, il faut que les gens changent d'habitude, mais bato mpe bamileli, balobi ezwi mpe ntango molai. Pourquoi ne pas réhabiliter? Esengelaki koréhabiliter dans un premier temps, kobongisa. On dirait ezalaki conflit moko, moto na moto azowela intérêt na ye. Tala nde bango bazalaki concentré na kati ya marché, ale ezalaki te. Soki ozwi bato ya pembeni ya nani ya nani ya babalabala, kozala tour ya grand marché, Itaga, banani, toto, tout ça, basortie ezalaki lisusu te na babalabala. Na ata moto aza malade ndenge nini, boyobi mpenza te. Biso kuta baétage, bamesa etandama ti à hauteur juste peut-être ba 3 étages, 4 étages, donc basortie vango ya koto ezalaki te. Donc ça, tout ça, faut tala baparamètre ntoka mpo bato batekaka te. Mais bato baza koteka nde baza koteka bacondition wana. Boni tokufa malembe malembe na microbe ke oyo olobiki bakufi mpo na nzala. Likambo mosusu oyo population abeteli wana, il faut toloba yango. Tomoni mpenza mbongo wana ekoti na secteur wana, mais ezokende ya pas de tortue. Quand je parle ya makambo ya pas de tortue, eza ke esika esengelaki babuka, moto atali ye boye, amoni moto azwaki kosala mosala wana, ayebani na vie na ye moko, policier afini ye kaniaka, aépargne au détriment des autres. Likambo ya démolition ya baconstruction anarchique. Yo bengi yango démolition de construction anarchique, nga na corrige yango, eza restauration ya norme urbanistique. Ah, wana bino motu boyebi baterme wana nde bozoloba. Likambo ya Bede Ngaliema, tomonaki lolenge nini? Nga makambo na répondre na moto na makambo Bede Ngaliema, ekomi Bede Ngaliema. Makambo na bi restauration de norme urbanistique na kati ya urbanisation, motu aza kotonga na ndenge oyo alingi kotongela. Et chaque fois quand il y a un problème, les gens reviennent toujours vers l'autorité pour tuna: mais tala ya biso makambo oyo. Topesa exemple un: les gens se sont plaints bainondation na kati ya ville ya Kinshasa. Bainondation eza dû à quoi? Na banda koexpliquer mwa moke na mbongo wana na yo. Inondation mingi na ville ya Kinshasa eza dû na occupation ya bapente collinaire, donc bamboka lokwa bapente collinaire wana, soki okoki kolimbola yango. Bamboka lokola Mont Ngafula, bamboka lokola Ngaliema, kote mosusu ntango Belge akendaka tika na carte na bi zone non aedificandi na français. Donc bamboka oyo bakoki kotonga yango te. Avant kotonga yango, faut koaménager liboso po kozwa baprécaution ebele mpo batonga. Malheureusement, na ntango tozoi dipanda na biso na 1960, Belge azalaki mpo okota na ville ya Kinshasa, c'était réglementé. Outi mboka, okota na ville ya Kinshasa, faut ozala nai na libre na autorisation ya kokota na ville ya Kinshasa. Soki oye, obino na ye mpona maladi, oke na mboka pripa ndeko na yo, bayebisi yo osala mikolo boye na osala 14 jours, moto ya leta ya kotala oti 12e jour. Batali délai. Donc c'est pour dire que les entrées dans la ville de Kinshasa et les zones rurales étaient contrôlées. Mais en 1960, avec les élections, toutes les auto, toutes, tous les politiciens, yango bapolitique baa bato lokuta mingi, balingaki nde moto na motu nde bato ya ndeko ne ya mboka bazala pembeni mpo bavote ye. Yango omonaki biso bato ya Bandundu or luka mambo batondi, bakovanda na baplace lokola bakan luka place moko ezali, bato bakovanda te, baye kovanda batonga na tu makasi. Bandeko na biso bakomba ye bazwi Selembao, Sangolo, Nzako, bake na bakisenso, bazone oyo bayebi place non aedificandi. Est-ce qu'il y a des problèmes maintenant qui se posent? Oza na pente collinaire, ntango oza kolongola nani matiti na mabele ya Kinshasa, baba na français texture nango eza sablonné, sablonneuse, donc eza zelo. Ntango olongoli matiti, mpepa mbula pambaka eza komema nani poussière. Poussière wana ezokende. Soki mbula ebeti, mbula eza koluka place ya kokende, ecréer barigole ti après ekomi érosion. Soki eke érosion te, bamai nyonso bazali nyonso tout oyo eza na likolo yango, batango eza kokita ntina se eke vers bamai na biso, barivière, barivière lokwa Njili, barivière lokwa banani, ba oyo tobenga Kalamu, Funa, banini, tout ça là eperdre sikoyo na mpe li nango. Donc mai li nango ebati likolo. Soki ezali par exemple li ya 3 mètres, comme peut-être na 1 mètre, ntango mbula ebeta makasi, edéborde. Qu'est-ce qu'on constate encore na barivière yango nyonso tout? Batikaka espace peut-être ya 10 mètres de part en part ya rivière, mpo soki mbula ebeti, ekoka kosopana. Bato batonga ntina na bali ya rivière, kotonga mpe ti bali rivière te, bakoma ti na baberge ya rivière, ti na berge ya rivière batonga. Alors sikoyo nde biso moto obebisa mboka, bafulu ekomaka na kati ya mai. Moya kotinda baengin ekende kosala curage ya barivière te, mpo fo baengin ekoma fibi. Engin fo ekende, fo eza na espace etelemi, eza kobongisa mosoto ti pembeni, motuka mpe elekani pembeni. Yango wana bacause mosusu ya érosion, yango wana nde ya, pardon, ya nani, ya nani, ya nani, ya ba inondation. Yango wana nde kotonga nde mabe, kotonga na bapente collinaire mpe eza mabe. Sikoyo bakino bakoma motema mabe. Mosusu aza mwa mosolo na ye, akuti balabala nete ezaka mwa monene, mwa 6 mètre, ye mpona intérêt égoïste na abendi ti akangi balabala. Bamosusu kuta akangi balabala, baza na nsima. Bongo l'État, la force appartient à l'État. Makambo nde wana nde okase. Deuxième chose oyo ozomona, makambo oyo na matonge, bakomi mosusu lokola balemba, babenga yango baemprise publique. Fo tika bato batambola mpona trottoir, banini kosala bino baterrasse to ekoma ti baplace na ndenge wana. Moya bato batambola na makolo eza te. Yango nde toza korestaurer norme urbanistique. Bato bakobeta babrique na kati ya balabala, bagarage na kati ya balabala nyonso to nde nofo kolongola yango. Yango wana nde opération gouverneur abengaki coup de poing. Espesaka mpasi parce que omona moto ntango so atongaki ndako nde fo babuka yango. Fo kozongisa makambo na ndenge elongo bali na mibeko. Bato batongi mpe basusu mpe likolo ya bacaniveau, ndakisa na balabala Kabambare, eza na esika moko bato bazolela makasi. Avant bakonzi bazwa décision ya kobengana, décision ya kochanger babourgmestre, babourgmestre tout bazalaki travail nango mingi na kati ya bureau na ngaba. Chaque bourgmestre asalaki état de lieu ya commune na ye, eloko nini eza kobebisa na commune, ntango inondation ezalaka na place nini, tout tout ça. Malheureusement, on leur a pas laissé le temps de pouvoir parachever ce travail là correctement, mais nous avons quand même récolté baproblématique wana ti tosali siko buku moko ya monene ya basite nyonso eza baconstruction anarchique na ville ya Kinshasa. Mais siko problème mosusu mpe towanango na kati ya ville ya Kinshasa, construction anarchique yango, ntango kobuka yango sikoyo, soki tozwi mosolo te po to remplace eloko moko, toyeba kozongela lisusu eloko. C'est ça la grande. Olobi likambo mingi, olobi likambo moko ya motuya: bato oyo bazotonga pembeni ya mai. Eza na likambo moko mikolo mpenza eningisaki bato, bato mpe bakomaki kokamwa, likambo ya Baie de Ngaliema. Totali mpe tomoni ete favoritisme ezalaki te, mpo tomonaki moko ya bapoliticien ya monene ya mboka oyo aza mpe na poste ya likolo, tomoni ata ayaki na document, mais ndenge balobaka, force etikalaka kaka na ngambo ya leta. Tomonaki babuki. Likambo ya Baie de Ngaliema wana, est-ce que esengeli kolongola bato nyonso bobo? Mpo tomonaki lolenge nini mai ematiti epai wana, eza vraiment danger na baoyo bazosomba esika wana, na baoyo bakofanda wana. Mama, Congolais amilingi te. On dirait Congolais, surtout Kinois, amilingi te. Makambo ya Baie de Ngaliema, soki otali mwa configuration ya eloko babengi Baie de Ngaliema, eza vraiment, donc babengaka na mboka mosusu plage oyo bato bakende mpo batala fleuve, basaka na fleuve, bakokotambola na fleuve, banini totokosa. Napesa exemple: gouverneur ya ville ya Kinshasa asengaki baengin mpo tosalisa, tosala nini, tosala démolition na place ya kobuka bandako wana. Oyebi engin moko ti soki ekangami na kati ya mai, mpona kolakisa soki place oyo eza non constructible, engin kaka pamba kaka ekende mpo ebuka ndako, donc ekangami na kati ya mai. Ti soki tozobunda mpo tobimisa, tokoki kobimisa yango te, mpona kolakisa soki mabele oyo eza mabele ya kotongela bandako te. Mais que voulez-vous, la corruption, bachef coutumier, donc le foncier congolais wana okoti lisusu makambo mosusu. Le foncier congolais doit trouver une solution, parce que na kati ya ville ya Kinshasa, ekoma ville d'après bambula soki combien, bafamille régnante ono, ngai na famille soki Selembao, ngai na famille Kingandi, mabele eza mabele na biso, bato na biso mpe ya leta mpe lokoso awa na bato nanana na affaire foncière. Ntango chef coutumier ateki bango, baye kobimisa mikanda ya leta mpo bapesa bato. Moto azokanisa ye azosala makambo valablement, alors que azosala makambo na ndenge. Ebongo bachef coutumier, ntango basalaka bongo? Nani? Todita trop. Nga nabunda mingi mpo na cimetière ya nani, ya Kasavubu. Lokuta so bakaboli yango lisusu, chef coutumier na leta mpe na bakoti na kati. Donc mobulu kaka. Donc Kinshasa yango, donc heure moko tolinga mpe, tolinga mpe mboka na biso. Mboka lokola Kinshasa sikoyo, on a même pas une réserve foncière de la ville. Oke mopaya ya bina na projet nanga natonga quelque part, eza te. Ezala plus biko place yango tonga, otongela biso soki bureau ya justice, tosali tosala place vide eza te. O place ezalaki parking mpo école, mpo bamituka ezala, bana classe oyo bayelokwa na limete wana. Donc bateka nyonso. To tomilingi te heure moko biso moko. Alors yango nde faut une décision forte ya gouvernement, yango coup de poing pour restaurer la norme urbanistique. Place oyo ezomonaka vraiment, donc eza makasi, eza mbeba makasi, toza koniata lokwa Bedengale, bato promotion osisi Bedengale, tokota nani, rivière Gombe, à partir ya nani, ya Sosimati ti na fleur. So otali, bato mingi baza kuna mpe kaka bango kobenga bakonzi bapratique, aza soki conseiller premier ministre, soki conseiller président, soki soki nini, tout cela. Bazwa rivière, rivière comment étranglé. Hein, donc rivière Gombe eza d'abord moke, bakotisa yango lisusu. Soki mbula ebeti na fleuve, mai ezozonga ti na hotel Rotana, ti na balabala. Soki elinga kobanda Gombe, yango eza comprenez biso mo nde toa source ya baproblème. So toa nango yango, nasepeli mama mbongwana oye te ya Bakinois bachange mpe mentalité na bango, nasalaka mwa mbongwana mpe ya makambo. Ndenge bozosala bade, bozozongisa bongo badémolition wana ezosalema, bozokutana mpe na baembûches te? Par exemple, boke bobuka ndako moko boye, telefone esone, oyo wana kosimba te. Mama, nyonso to eza toujours wana batrafic d'influence, tobanga yango lisusu te. Ngai nazoba no boye, donc nasi nakende na batribunal soki combien de fois. Ngai nanga conseiller ya gouverneur chargé ya bainfrastructure, lokola bamona nga mingi na nani na nani na nani, bafunda nga ata plusieurs reprises, tout ça. Mais soki eza moto azwaka décision, ezanga te, eza gouverneur moto azwaka l'état démolition. Même président de la République, soki abi place esepi na osenga gouverneur na mboka wana, bien maire ya ville na mpo azwa nani, arrêté démolition. Mosusu mpe eza soki owuti GB, ozobima na Kitambo, caniveau ya monene ezalaki wana. Tomoni bato bazalaki kobimisa bazelo mpona koteka, kobetela babriques, mais tomoni caniveau, on dirait elimwe. Ezalaki mwa rivière moko, tomoni bakanalize yango lokola caniveau. Bandako ya somo etongami kuna. Tozomituna finalement, bato oyo bazotonga bandako oyo, est ce que bazoyeba conséquence na secteur wana? Mpe esengeli ville asala mosala na yango. Omoni teke soki mbula ebeti, même po wana oyo eza na balabala oyo wana wana eza modini. C'est pour dire que donc baza na mbeba monene. Donc mosala eza makasi, mosala eza makasi nde bana mboka nde po atia loboko epa gouverneur ya ville, mwana mboka Gentiny Ngobila na vice gouverneur. Je crois koma konte mosala bango correctement oyo babandaki mpo bazongisa bato na ndenge mboka fo ezala correctement. Donc oyo pas de pitié pour les salopards, po balokwa basalopard. Bana, bandeko balandi ya mbongo wana, tokomi pratiquement na suka ya émission. Tokotika maloba epai ya conseiller technique apesa message. Bana ya Kongo, boyoki bino moko mpe ifo kosungaka bakonzi. Biso nyonso tosala mosala. Omoni, omeli mai na yo, ozwi bouteille no, obombi yango na mwa sac na yo. Soki oza na espace, papier mouchoir no oyo osaleli, opangusi motoki, otia yango na sac. Omoni esika poubelle ezali to mpo okende yango na ndako na yo, ozwi, obwaki. Nde bongo tokoéviter bosoto etonda na kati ya engumba mokonzi na biso. Nde bongo tokoéviter, topesa mpe bakonzi mosala mingi. Mpo admettons 10 personnes bobwaki bouteille, 20 personnes bobwaki babouteille na esika moko, ekomi déjà danger, ekomi poubelle monene. Moto mpe akotala, amoni: ah, ta de mwa ta ya baimmondices eza wana, nga mpe nalandisa, nabwaka oyo yanga lobilobi. Ndenge tomesana, slogan na biso: bakonzi botalela biso likambo. Mpo tolela epai ya bakonzi te, ifo biso moko. Omoni esika oyo bazotekela o ndako, otali balabala eleka boye, soki natongi awa, nakokanga bato oyo, nakokanga caniveau. Lobi mbula soki ebeti, okosutuka yo moko, mai ekomi kokotela wana ndako, humidité, bana bakomi kobelabela. Biso nyonso tozwa conscience. Mboka Kongo, mopaya te moto akotongela biso, eza nde biso moko nde tokotonga mboka oyo, biso moko nde tokobongisa mboka oyo. Tozwa conscience. Esika oyo bakonzi balobi kotonga te, esika oyo balobi kobwaka saleté te, balobi la charité bien ordonnée commence par soi-même. Tobanda nanu biso moko komizongisa na nzela yambo ete ya kokende kopesa faute kaka epai ya bakonzi. Conseiller Kimina, message na yo ya suka na bandeko nyonso bazali kolanda yo na émission mbongo wana mpona mokolo ya lelo? Nga, mama Rosette, abanzi yo moko osali conclusion malamu mpona ngai na bato nano. Surtout napesi Exemple moko moke, ovandi na balabala moko, ozala cote numero pair, cote numero impair. Soki na tongo nyonso tu, mama oyo avanda na balabala, soki mama Rosette na numero un, akomboli lopango na ye banda mur ya cloture na ye ti na katikati ya balabala. Oyo aza na numero trois asali la meme chose. Oyo aza na numero soki un abandi na numero trois asali ti ntango akoya na numero 20, babali kozala mwa peto moke. Yango nde eloko bato bakomprenaka gouverneur Gentiny te ntango alobaki ke Kin bopeto. Kin bopeto ezalaki lokola changement de mentalité. Kinois to changer mentalité, moto na motu apetola liboso na ye mpe lopango na parce que ye. La propreté esalaka mwa fier, la saleté tue. Alors saleté yango, biso nde tozolanda nde tozala kati ya saleté wana. Donc faut aider l'autorité à vous aider, donc à nous aider. Donc po tomisalisa, topesa mokonzi occasion asalisa biso correctement, tolanda mibeko mboka, sinon te tokokende nulle part. Eloko surtout oyo babengi lokola technique, oyo babengi kobongisa mboka, ezango na parti politique te. Oyo eza makambo te oyo ya nani, ya parti ya Ngobila, oyo ya parti ya motel te. Eza mpona biso moko. Donc moto moko amibongisa ndenge olataka pantalon no kitoko, ndenge moko otala liputa no kitoko, obongisa mpe pembe na ndako mo, obongisa mpe bamiboko na ndako ya te, mpo okomi na mosolo mingi. Ah non, ngai na voiture na ngai, tikala kanga balabala, bamosusu baya bandeka na makolo, mpo yo nde olingi bamosusu na misolo te. Nde tosalaki répertoire, soki batika bagouverneur ya kala nde Babourgmestre ya kala. Babourgmestre ya kala nde siko nde tozokende moko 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 kaka, mais il n'est pas encore trop tard. Le gouverneur aza kolingi babourgmestre susu ya sika par rapport ya baélément mosusu tozwaki la fois passée. On va passer à l'action. Une ville comme Kinshasa, quand vous ne prenez pas des décisions draconiennes, on restera comme ça, on va tourner en rond et on va toujours critiquer le gouverneur dans l'autorité. Yango nde opération lokola coup de poing fo esalama. Ta nde kosala opération coup de poing na côté ya nani, ya wenze Indu, place wana baza koteka makala, place wana bakoteka en désordre wana, ekende kotala jardin ndenge botami na place wana. C'est question de volonté et d'action osala. Voilà, c'est le message que je voulais donner à mes frères kinois et kinois. Na profité mpe na occasion miko na yo, toyana na mois de février, napesa mpe bameilleurs vœux na bandeko nyonso oyo bayebi nga na bafamille, meilleurs vœux mpe na gouverneur ya ville oyo aza mokambi na ngai, na vice gouverneur de Jekuku, na bango nyonso tout. Donc tokoba, toza pembeni mpo tosalisa bango, tosala misala correctement mpona mboka Kinshasa ebongwama, econtinue. Merci beaucoup. Merci bandeko balandi émission Mbongwana. Bino baye nyonso bolandi émission oyo à travers YouTube ya Canal Kin Télévision, to rappeler bino ete toyambaki mpona bino conseiller technique ya gouverneur de la ville Gentiny Ngobila, architecte Bonnet Kimina. Elongo na ye nde tolobelaki makambo etali ville province ya Kinshasa. Un grand merci na équipe technique, Freddy Takidi na réalisation, Coupar Bola Sulemboyo na régie finale. Grand merci na ndeko Pati Ntsumbu. Bandeko nyonso ya diaspora oyo bozangaka te kobenga mpe kopesa baconseil, un grand merci na bino. Mpe na molandi monene, ancêtre Toto Furume, un grand merci, coup de chapeau. Botikala toujours branché na programme ya Canal Kin Télévision, Télé Vérité. Émission bozwa yango en rediffusion mokolo ya mercredi na bangonga ya 11h30 mpe na YouTube ya Canal Kin Télévision. Soki ozalaka moto ya lokuta na nkombo ya baninga, barapport ya mabe epai ya chef mpo na baninga bakweya, qui anti-valeur na corruption, gabegie à bannir, déstabilisation ya administration ya mboka toboye. Je suis la voix des sans voix, oyo elobami na se, nabimisi likolo. Avec un salaire de 200 000, tu as construit les immeubles partout, tu as acheté les voitures, même construit les villas au septième femme. Tout cela avec l'argent que tu as volé à l'État. Oza vraiment moyibi. Moyibi. Avec les contrôleurs d'État très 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 corrompus. La République est devenue bananière, biyubi pe eleki. Mbongo ya vente ya pétrole, botika kodétourner. Mbongo ya nzete epai ekenda toyebi te. Mbongo ya impôt na douane, boverser na trésor. Mbongo la mairie, tosengi décentralisation totale. Trafic d'influence ekoma instrument na bino, bomelaka bato.